Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oki ba poto pona insister, pona ko insulter batu. Pona kofinga na bisika ata edi badata sambwa na ye. Ata so ba insister ko bino ba sambwa. Boke na leader na bino simbi antenne, songe. Bayamba ye demain, bino bayamba ye bino. Ta niveau fallait yamba kaka demain. Kaka demain. Bino so bayamba ye bino na nzoto. Atie bino mosika alia bino foto na molai bino boza ye ayebi bino te badobe dobe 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 bino nyonso na nsima likolo ya poto bazofela otianga okoma nga pona santa propaganda bike botya fivette bakoya ko baloba fivette mama nga kuna osamba te ata mpe nake te je m'en fous je m'en bats la couille osabi na ngai naye mpo na poto te okoboma motu mpo na poto te. Mais ecurie ndika nionso eyebaka ke grace abimaka na lo abimaka na nani lourachou abimaka na ah, popol non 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 ozula ozongisi nga parce que popol nde azalaki mobali ya lourachou lourachou azalaki camarade ya grace tembo batambolaka partout pe kiri ndika bino nionso boyebaka ke lourachou abimaka na popol masa nyonga eh. lourachou ti lelo azolela makambo eza masa nyonga loracho azolela bi mopopo ebeke mopopo okosi abeka mopopo oyaya mutu oke likambo osouleve lelo elamuka ekolamuka Soki fi mwana azonda esanga bina nga eh mwana mamba sala biso na Chine aosi biso ta touche biso toyebaka ke mwana mwana nani ya papa ya Molia mobali na ye. Nani ba? Eh Gracia, yo kobomisa bato ya Gracia aza banini na Chine? Mwana bongo yo mobali na ye. Ya Junior otika ba. Entre nous, combien de oluka poto toke poto te ma chérie. François bala likolo France. Ah. Olinga panzo te Gracia. Ata moke. Oni boye tosala bien ko ma chérie, nga linga so ba problème te. C'est ça aussi. Ba benga biso ba jaloux. Nga likambo malema malembe tina janvier déjà lobi yango mambe ebele na makambo ya partenaire mambe ebele ebele ezobima. Nga kuna likambo ewutaki wapi parce que nga mpe naza mal à tête na caleçon na mur. Na ba caleçon na mur string vraiment na nzete. Naza caleçon na mur. Grâce à quel sommet yaya. Abi moi je parle, donc je parle. Parce que il y a numéro 1, il y a ma pilule qui elle a dit qu'il faut passer à la télé. Parce que mm. Mais elle parle à la, elle passe à la télé, elle dit qu'il faut du fond du fond. Mais il a dit aussi le mot ma belle, elle a Sonia. Mais il a dit, et bon, elle je laisse ba loba. Yo a fait, eh Eh, bakokata jael eh, bakokata bango eh, mama bakokata bango nyonso bango ba désactiver bango même pas moi ngai bakende kokata visa bino bazala mibali te kaka ba lesbienne mais bobelaka baninga ah, mais bino balembola bino bafi ya mungwa mais biso tobaombaki lesbienne mtoto we ili nini uko mtoto muloko ukale pasi moya tutatwala afya iko nini mtoto iko nini anakuloka anakuloka akuloka na peke aloka nani anakuloka anakuloka akuloka ye peke ya ya famille yake ya tata yake ya mama yake acha kule acha kule le bosa we batike biso oyo na sima tozoya tozoya pe arena na biso bolinga bola tozo pe baki komanga ndenge ba chroniqueuse ba bosaka bokenya na mbuma mabe grâce asangaki asuka boye parce que atelengana zongo atikela ba Vietnam na ba periki na yo obala libala libala esali 4 mois Deux semaines. Bamona vanta na lolendo ale maledictions likolo na yo po kindoki ya famille ezali. Quelque part bakisi na yo ya ba koto pe maledictions famille pe. Du kota tata ya bino. Nayebisa bino ke poto na bino ezui te yanga Fivette Mayamba ezua. Ezua pe na ozonga makasi bondima te. Et president na ngai kokende na ngai ndenge nake boye. Po ngai nakende na ngai esisi mosala na ngai nazongi na ke pe lisusu po na ba affaire na ngai na osala. Bon na yaya mais fait obomba te. Ya bomba ka te azo ndenge aza likolo. Oyi mta madame azo ndenge madame madame bala kombo. Abi abi aye aye voyage aza journaliste aza aza influenceuse. Ye ndenge mwana ba Manu. Eh Manu ne. Manu aza so Manu soki nono aza pa fali wala ta ba ba komaka. Eh Gracia. Mwana silama te omela ba shimboki na zozo mela kisasa. Mwasi mobali alala ye batie te me tata mwana ayebanaka te obota mwana azanga tata donc fille nyonso ekoma no moko bando banda donc tete esila akoma kodiembela partout bala kofika kaka babetise na tv yango nde bino entourage na bino bafinga batete bamama bana. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa. sur Avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana Haut-Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo, Lisiba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolingaka émission na biso ba vérité a na kati ya Congo Liziba TV. Congo Liziba TV e makambo eza penza. Biso olingaka makambo po ba problème ezalaka. Tala nde dossier kwe. Tala nde ba influenceuse ba kwe. Tala nde bato baningisi Fally ba décevoir yo ba musicien ba, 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 ba faire chier yo ba journaliste ba faire chier yo. Bosali promotion ya artiste te, bosali eloko ya soni, bosekaki bato ya Ferre, bosekaki bato ya Héritier, bosekaki ebele oyo tokoloba yango mpenza awa na kati ya émission na biso. Merci na FBT misala nde ya mama Nathalie Fikipo na papa Paul Fikipo FBT misala nde sans oublier na bayebanso bolingaka Kevin Panda Leketshunga mpe alingaka bino bamisusu ata batalinga naomona bango te naotala bango kaka na miso eh, toza na Fivette Mayam misemi ba jeunesse na poto eza ye eza ye te eza ye te eya première fois eza ye te mise bakendaka na ba jeunesse na bapoto le bosala boye batika biso oyo na nsima tozoya mpe toza mpe arena na biso bolinga bolasa zo mpe baki komanga ndenge ba chroniqueuse babosaki bokende na mbuma mabe grâce asangaki asuka boye parce que atelengana zongo atikela ba vietnam na ba perruque na yo obala libala libala esali 4 mois deux semaines ekufi mobala aleki na tv afingi yo te ya mal toye kosala ba défense obenga biso to bamikala basankara na nga obenga biso mpe bonga alobaka makambo na okritika meme bandako na biso tovanda bo magali kongola alobanga nyonso nga toyoka ngo tu obesa mpasi visiwa nyonso ndenge osous-estima baninga ebiso otambolaka mpe sa maquillage na kataka mpe suki na otambola nanga natiaka maquillage te makeup natia yango peut-être soki naki peut-être quelque part moko boye to mwa soirée moko boye tosombaka mpe babijou mpo nini kozwa baninga lokola tobotama famille moko soki oyo ya domination ya biloko boye bamoli na bafamille na bino bamona vanta na lolendo ale malédiction likolo na yo mpo kindoki ya famille ezali quelque part bakisi na yo yeba koto mpe malédiction famille mpe zukota tata ya bino oyo bazala na kingabwa kuna nasali intervention mwa moke bato babenga azoba bafinga parce que abi yo ozokotela yo osala intervention tala ndenge alobaka boye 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 mponi kozokisa motema baninga toliaka tomelaka toseka tovanda toseka po tosala mpe neti biso tosala oyo nini osala nini nga asala oyo nini c'est rien omona oke na yo bamemi na bango yo mongemba oke na yo poto na yo olingi olakisa bato ke yo moto oza rose sikoyo ozela je sais pas tozonga na mwa moke nsima osuve likambo neti ya Laura Chou nde azalaki komema na propre mpasola bino nyonso boyemela na mai makambo ezoya mabe ah makambo ezoya mabe mpenza Jonathan ezoya mabe mpenza makambo oyo ntango azwa obima na Laura Chou nyonso boyezalaki courant ke pourquoi obima na Laura Chou boyebaki nayebi e nazalaki na ekei nzika natambolaka na ekei nzika me makambo ekei nzika mosusu ezo concerne nga te kutu na mani bagroupe na bango WhatsApp nga azala te nga so na intégré ekei parce que mpo na mania zaka place moko masa na nga e tosali famille c'est la famille nakoyebaka Diego la Diego Diego on dit la, la mignon et les mignons la mignon les garçons la mignonne la mignonne Diego la mignonne pas les mignons. Non, c'est un garçon, la mignon. C'est un garçon. La mignon. On dit comme ça, c'est la, la mignon. C'est la mignon, oui. Donc, on c'est la mignon. Diego la mignonne. Ça. Donc, nayebi deya ke nabima peut-être na Diego. Toyebi. Nabima na Diego. Boyebi na bino botuna bino wamba bato te. Etali ye te. Omona lelo lelo baloke toyebani toyebani. Face à TV nga ya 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 ya, ya normal ya ya vie réelle boye c'est deux choses différentes. Nga kokotela mpe na défendre ata bino mpe boyina nga. Ata bamunga mpe boyina nga. Bobenga nga zoba. Na bolingo azala ngo na nga namona moto asouffre te. Avant que poto na gel bada balinga avant que poto na gel bazalaki na clique ya makasi mpo na nga. Mama na clique ya makasi ya critique ya ofinga mpo na nga Fivette Mayamba o. Nayesa bino ke poto na bino ezwi te yanga Fivette Mayamba ezwa. Ezua pe na ozonga makasi bondima te. President na ngai kokende na ngai ndenge nake boye. Po ngai nakende na ngai esisi mosala na ngai nazongi na ke pe lisusu po na ba affaire na ngai na osala. Oke ba poto moko ya mufuatina. Oke ba poto moko boye likambo na bino boko boma pe entre bino bosisi na entre bino pe na kati ya bureau. Soki ke bofinga bureau affaire bureau mo desordre. Bureau ya desordre ebeti ya stade de martyr etuna plein na 15 heures plein moyi mokili emona. Bureau moko mal organise bureau ferre ferre bureau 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 dynastie yango ezo beta oke na oke na tiktok okoti partout soki yango na yango ake États-Unis aza tourner abeti États-Unis yango wana azosala ba tourner na ye soki ekola koma lipapa devant tout de bino ba chroniqueuse eteya biso na bino bofinga ba mama bato basisa ba mama bato basima koloba mama bato emona pasi ya likolo ya bapoto ya ba karma ça c'est le karma ezo existe na ba vie na bino vous le mérite ça Faut bo recevoir yango c'est le karma. Maman mukolo avandi bango bango boko finga liko bayaka poto poto mo ya 5000 dollars, 3000 dollars, 4000 dollars. Visa ezalaka nango 100 dollars. Te faut bande ndenge osala makambo mpo ozwa visa na pete. Okota Schengen esimba. C'est pas grave. Oki ba poto mpo na insister, mpo na ko insulter bato. Mpo na kofinga na bisika ata edi bade ata sambwa na ye. Ata soki ba insiste koleka na bino ba sambwa boke na leader na bino bosimbi antenne songe bokoti kati na mwasi nalinga ba jeune ya mobali nete azwaka lere azalaka mm, sans te talambaki abundaka na vie akomaka bongo lelo apeso makambo nde aza bongo bino boso baventure na ye mwasi nasalaka ba jeune ya mobali nete aloko asili ata kipaa te Gracia yo obanga te kosila moto alinga eza Ferre Gola ye soki kuna moto alinga mobali na ye moko naza na bato Oko sakana na Fally, yo omoni Fally biloko ako sakanela. Atuna journaliste na kombo ezala nani yango kombo na ekimi nga na tanga kombo na ye Betty yawe atuna ye peso sango apeso sango oyeba ye likambo nini ba français yango boke olukela ngo misala na ba bureau botika biso ba situation ba fille ya salite oyo tovanda na ba réseaux sociaux pona yo ça ça fait mal au cœur que bomona moninga ngo bazo sous-estimer bazo finge ba bengani yo lokola mbwa ba biso libanda na miso bakati yo oloba nini pupa papu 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 bitu boza wana boyebisa nga te kende boza bobosa sembla bayamba ye demeure bino bayamba ye bino ta niveau fala yamba kaka demeure kaka demeure bino so bayamba ye bino na nzoto Atie bino musika alia bino futu na mulayi bino boza ye ayebi bino te ba dobe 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 bino nyoso na sima likolo ya poto bazo finga kotia nga okoma nga pona santa propaganda bike botia fivette bakoya ko baloba fivette mama nga kuna osamba te ata pe na kete je m'en fous je m'en bats la couille mon savi na nga nayi pona poto te nakoboma mutu pona poto te. Oh fivette na likambo oyo yango na o repondre nga kotala te bino bozala na vie na ye mais ecurie ndika nionso eyebaka ke grace abimaka na lo abimaka na nani loracho abimaka na ah, popol non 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 ozula ozongisi nga parce que popol nde azalaki mobali ya loracho Laurachou azalaki camarade ya Grace Temo batambolaka partout pe Kirindika bino nionso boyebaka ke Laurachou abimaka na Popol. Masa nyonga eh. Laurachou ti lelo azolela makambo eza. Masa nyonga eh. Laurachou azolela bi mon popo ebeke mon mon popo. Okosi. Abeka Popol mon popo. Popo plus. Oh yaya. Mutu oke likambo osouleve lelo elamuka ekolamuka gracia okolinga mobala ya mutu olinga mibali ya bato te soit disant eloko nini olandaki na popo yo moko otongi popo biki hmm. biso toyebaka bongo ah, popo lokaso abenga popo popo Popo, popo. Non, toi c'est caté, hein. Mais ça blesse. Ah, ça, ça m'a beaucoup, ça m'a beaucoup choqué. Hein, ah, ça t'a beaucoup choqué. Donc, euh, ouais, ouais, ça m'a beaucoup choqué. Oui. Donc, euh, mais faut consoler qu'à Laura Chou, eza vie, hein. Grâce à comprendre que, vie n'est pas, ça va étaler. Au moment où on va se repentir. Aluka Nzambe, akota na profondeur ya mabondeli, abima na distraction. Mwa mwa moke kozala matana, mwa boza na ba 26 ans, ba 25 ans, ba 22 ans, ba 23 ans. Biso ba koko na bino na ba 37 ans oyo toza boye. Ozwaki mbongo ya bato oyo aliki elemba ah. Mokili eyindi eh 100 dollars, 100 dollars, 100 dollars eh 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 eh. Grace abela aza na hôpital awa na commune ya Kinshasa, na commune ya Kinshasa awa, commune ya Kin. Mais mwana abenga ye aza na médecin de nuit. Donc uta fi mwana nzambe ayebisa ngai binanga eh mwana mamba asali biso na Chine aosi biso ta touche biso toyebaka ke mwana mwana nani ya papa ya. Molia mobali na ye. Nani ba? Hey, Gracia, yo kobomisa bato ya Gracia aza banini na Chine? Mwana ba Molia mobali na ye. Ya Junior otika ba. Azali ngambo te nalobi. Kobanga bulu yeke. Alobi kaka. Oh, aza bakemba mwana ba Molia. Abi eh Fivette ozalaka se biloko ezo soki biloko Kaju bakangaka photo jour moko akenda kosuka mosala boye. Gracia, eh oma mabe eh. Okosi biso mai eh, eh tokoti mpenza mai Gracia. Tokoti. Eh. Eh bolingo kasi bato loboya biso. Ano ko éviter biso totalement. Oka so tambuna ezalaka ba carte bancaire. Nayebisa ebele. Kaka ata bato kaka ata batindeli ye 100 dollars ekoma 1000. Ayi bakisala zero. Awa atindeli ye 1000 ekomi 2000 ekomi 10000. Kasi yo. Ba montant kasi tosala ba montant mo rêve. Soki bato bamona biso bafinga biso nyama ba imbécile. Mwana niveau kasi ya moto eh bayaya. Tolia kwanga likayabu tosimbi bien ya moto asombi eloko nani kasa moko wana moto te bandeko na nga kasi nde aza bongo nga kopona nga eza ya professeur moko obakele na famille Pourquoi ça ça bon point? Ça ça bon point nango. te eza mauvais sort te Yango pe ta ko ba na na fali. eza mauvais sort abosaka eza mwasa popola sote ntina ye Eh, otiki tina ndol man druma. Atiki bato nyonso ba yaki osome. Ok, aka leo some. Abi pe le abi ke leo some mutu apekisaki ata. Apekisaki ata aloba. Ayebi na elekisaki eke oloba soki leo some ta oloka te. Bakanga ngai eh, na parquet. Ah, Fleur, ne manya sala na yebisa we. Bakanga ngai, natuna ata mura, bakanga ngai na parquet. Maître Armand qui te salue, maître avocat ya biso. Vera bonga mo da sina nabengi da vera bo. Donc pas obenga da parquet kuna solaka. Nabengi Kofi ah. Nabengi Kofi na tala ka bonga ah. Nga mo da na to bengi ah. Ati poko benga ah yo bengi le place nini. Nabengi Kofi Kofi abina nga kobanga te boti na moto nga sosola na Kofi ko vie ko nga sosola na vie. Wakata ba na Kofi. Eh. To Kofi la mide obino oyebi na YouTube to nga na bina pa na ye. Depuis 2010 naza na sila Koffi Olomide. Ozomona. Ata nasali ndenge nini, ata nasali ndenge atikala kobloke nga te. Pote pa tala azalaki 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 travailleur na nga. On dit travailleuse to travailleur. Hier. Travailleur. Hier ya kala. Yes. Hier. Hier ozalaki moto ya kala. Travailleur. Neti ya lobi travailleur. Ya lobi. Eh, ata oza mwasi nde ovandi boza travailleur. Heure ozalaka nde na orchestre travailleuse. Nde naza bo travailleur. Travailleur ya kala. Ya kala. Ntango ozalaka nde travailleuse. Isapange. Mafinga mpe lokola ba page esili eh. Eh. Page yango pa bloqué. A bloqué yango? Soit disant. Oh, ya kota na tata. Eza te na eza te. Eza te aza te kasi aza te. Statut mpe eza te. Aza te mpenza. Ya ti ya mama. Aza te. Na biboye, lesu pe lesu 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 me pe akosala ekeli genre ke abomaka moto. Baboyi bakate bakanela ye. Oh, eza te. Ayeleke. Ne. Lonsome. Akoboma mpe kaka moto mpo madame te. Te. Ozoka mpe kuna madame ana zemi eh. Oyebi? Oh. Madame ana bord. Grâce eza nde c'est peut-être apesa ata Fally bonjour, bonsoir bayebani nde ezalaka kaka. Mais peut-être Fally alinga na Bato ye. mosusu bana bayi ba États-Unis babima déjà. États-Unis na liboso bakenda bakenda bakutana kuna. Eh oui, bayi babima dans les États-Unis na liboso. Yaya, y a pas de fumée sans feu, dit comme ça. Y a pas de fumée sans feu. Mais grâce ata soki ezalaki bongo na yaya, mais fallait obomba ta. Ya bomba kati, azona nini ke aza likolo. Oyi mta madame azona ke madame madame bala kombo. Abi abi aye aye voyage aza journaliste aza aza influenceuse. Ye ndenge mwana ba Manu. Eh, Manu ne. Manu aza so Manu soki nono aza pa fali wana ata ba ba komaka. Eh Gracia. Mwana silama to mela ba shimboki na biso to mela kisasa. Kisasa to na sebuka mabolongo penda yaya. Pona mwana, mwana mwasi liboso. ngai. Eh atonga ko tonga pe ngafinga ne bato nyonso. Yeza na ndenge na. Eza problème te yaya, daso kenda. Ndefu mobimba okenda. Gracia yo combien fois ozoluka poto okenda poto te? Entre nous combien fois ozoluka poto ozoke poto te ma chérie. François bala likolo France. Ah olinga panzu te Gracia. Ata moke. Oni boye tosala bien ko ma chérie nga alinga so ba problème te. C'est ça aussi. Babenga biso ba jaloux. Nga likambo malema malembe tina janvier déjà alobi yango makambo ebele na makambo ya partenaire makambo ebele ebele ezobima. Nga kuna likambo ewutaki wapi parce que nga mpe naza mal à tête na caleçon na mire. Na ba caleçon na mire string vraiment na nzete. Naza caleçon na mire. Kama partenaire na nini? Partenaire nini? Te makambo eza eza eza. Eza. Et c'est méchant. Kuna sala bino nini yango nga leketchou. Botambola ba ranch ba nini nasala bino nini? Na pe mwana mukie. Vie na nga nasali nasala na loyenge nasala na sentiment eza ngai. Botonga nga moto ya ba nionga nga todefaka ba nionga ya mike mike ya ba interet. Mais bino boza nionga ba 11 000 ba 100 000 dollars. Okanga sikoyo nateka ata mutuka toteki ata toteki ata navandi na nga nionga esili. Boluka bokoma nga bino nionso reve na bino otikala reve. Koya no kutu pe efere te po kosimba te na sona ba rive sambo le sipo bato ebele kopusana te keba bino file. Eba pe yango abeta bino makofi. Fabregas kutu aboyi na ye kutu. Fabregas aboyi aboyi alingi bato te. Fabregas wenge. Aboyi ne Fabregas aboyi. Abika ya Tony Koko. Odile Manzaka CPI. Mwasi Nzambe Odile Manzaka. Na ye. Odile na bino ya bien Fivette bolongo na ekiri na bino botika nga zaka moto ba cotisation. Po ça ça m'a choqué au fait. CPI mwasi Nzambe. Parce que komona nde Josepha alinga grâce mais ntango ayo sanza grâce atoki oyo grâce Josepha asila atie 150 dollars ya cotisation. Grâce à grâce à solution. Grâce à ye moko. Azozelela kisasa. Mutetela kama na awa yo ngala golo. Tosimba tokotaki fanatisme tokabola me masala nga. CPI eh yaya. Yanga pete makasi ko. Yaya sila te. Defa sila te. Mbongo akisi esila. Mbongo normal esilaka te. Eh ata fi akisi ta fi abile ta na étoile na ye. Fille na banda kosimba mbongo to bino oyebi na YouTube wana masa na biso toyebani to bino quartier tena Josepha mm. masa na biso toyebani azalaka mwasi ya ba prêtre ya tongo fille wana le Josepha apela ya ya yo oza te pe mwa malamu na préfère Josepha 100 000 fois na préfère 100 000 fois problème na mutu te fille sans problème mm. Omona yango mona sila koleso matanga biso totie baserati bafinga biso mais kaka komi na 500 ezalaki mbongo na te po domine kaka baninga te kasi batala nati bayebi mbongo matanga makambo eza ya Jean-Pierre alobi na émission bayebi matanga mbongo ebima batongaka nga leka ti moleli bafmo nga nasala bino nini yango nga nasala bino nini kotongaka ngai koswanisaka nga kosambisaka ngai senga na banda omata avion nakendaka ba Dubai mwana ah, kila na okende kozalaka ah, pardon bino ozwa lelo oyo mpe fo na opesa fete okende Dubai fete okende ngai na okende nga te eh. nazangi billet so nazangi nabengi kaka sikoyo ya Gisèle Tati sikoyo pan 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 nazanga billet eh, moto ya poche gicle te ba prend gicle winner ye Gisèle Tati ya ba oh. ya traverse sa bazanga oyo basufaka oyo balukaka baluka badiembela bato na ah, bakisi na bino ekomi na suka bozonga bino nini na vinga lekechu mwana mokie pas même 30 ans oh bolongola bavi na nga na bona nga bino boza na poto bovivre bozalaka mpe bamataka na lola mbaa moko na la na sana kokisa ba rêve na nga ça suffit c'est pour moi qui vit pas dans lekechu c'est bon Ta mbongo ya kisi te esilaka te. Oh. Mbongo normal ekweyaka moto akweyi mpe azongi. Azongi oyo ya kisi nde osili mama omemi na liwa. Okei mbala moko. Oyo normal nazwi na nga nabeti matolo na nga esimbi ezwi mpe te navandi piaka. Ba idiote. Okotanga na bakunza moko moko. Kunza do mpenza. Biso mposa koseka esila te. Grâce à quel sommet yaya. Abi moi je parle, donc je parle. Euh, parce que il y a numéro un, il y a ma pilule qui elle a dit qu'il faut passer à la télé. Parce que, mm. Mais elle parle à la, elle passe à la télé, elle dit qu'il faut du fond du fond. Mais il a dit aussi le mot ma belle, elle a Sonia. Mais il a dit, et bon, il a dit, je laisse loba. Yo a fait, euh, Eh, bakokata jael eh, bakokata bango eh, mama bakokata bango nyonso bango ba désactiver bango même pas moi ngai bakende kokata visa bino bazala mibali te kaka ba lesbienne mais bobelaka baninga ah, mais bino balembola bino bafi ya mungwa mais biso tobaombaki lesbienne mtoto we ili nini uko mtoto mulako ukale pasi moya tutatwala afya iko nini mtoto iko nini anakuloka anakuloka akuloka yepeke aloka nani anakuloka anakuloka akuloka yepeke ya, ya famille yake ya tata yake ya mama yake acha kule acha kule ah. mwana kule kututatata baninga kututatata batu nini ni nini hivi angalia tulidi badiata nafanya kitu moja ya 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 nguvu ya nguvu na ya mubaya ndenge kaya nana lingaka otaka ye ye di pa kumeluka wana na budget c'est qu'il fallait pas pembeni eh Fally dana yaya. Banati lokolo bapesaka Fally loleso baobondela ye banana yo grâce moko yo nde yo nde nani yango niki nenga. Eh. Ye baza azemi abota mwana aza libumu. Grâce azemi. Mhm. Azemi apumpa. Naza chanceuse ozwa mokanda na poto. Tona na suka de émission. Ba toki so babi grâce mbizi nde aza boye. Asosoli ya Willy Musheni abi ya Willy Musheni alala ye na Grace na poto abi ya Willy aza na eloko te ya Willy Musheni abi ya Willy etoka aleki ya Willy Musheni na mbongo ya Willy Musheni akabaka ba 20 dollars ya Willy pe matisa loboko te. Naseki nanu eh. Omoni euh, oyo toloba te hmm. mbongo normal mbongo eza mbongo baluka yango na pasi eh. to aluka mbongo na pasi ayi pasi ya mbongo hmm. okaba mbongo na sentiment te Moto alukaka mbongo ayebi kende peut-être na teki biloko na nga po nazwa. Ba message bakabela biso mbongo ete po avwamisa biso. Eza mbongo nde moko azo luka na motoki na ye. Yo bapesi yo 100.000 dollars babendi yo une annee na vie na yo. Bapesi yo 200 babendi yo une annee. Grace Mbizi aza folle, aza liboma. Est-ce que Grace Mbizi aza moto aza normal? Abota mwana azanga papa. Akosa Olivier Litanda azalaki vieux na nga paix à son ame. Mwana Grace Mbizi Rachel aza na papa te. Grace Mbizi azalaki kizengi, azalaki poubelle, azalaki eh, pleine ya ba musiciens tout bawutaka poto bato basuba likolo ya mutakala na ye. Na alala Grace Mbizi na mokonzi te congolais ta musicien oyo ata mwa moto nani te. C'est une folle moto moko kizengi zoba zoba moto asuba na bilamba mwana moko mwana moko abengo munoko solo. Isola munoko sale fille munoko mupanzi zoba libele tala libele kwa libele kwa manga madoshi. Fille moko aza te na elengi te elongi mabe ye oyebi kaka ba 10 dollars 20 dollars yo na depuis okenda poto ata ngungi na bino ya ndako ata moseki te nodaso obengisa yo na famille na yo oyo tomona na poto ya famille na nga oyo ndeko na nga ya na oyo leki na nga hmm. oza brazzaville oza eh. congolaise te ye olie toka kabelo 100 000 dollars eza mbongo na ye alokotaka apesi yo unise soki aluka mbongo na mosala na motoki kaka na mbongo ya moke napesaka biso toseretrouva na mwa moke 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 wana osili mpe boye apesi yo ekoki kopesa apesi yo omona Soki otomba ndenge na bino kuna ya Brazzaville, koko osali concurrence na Willy Musheni te. Eh? Viens nakoloba eloko moko en plus botika kosala ba kosangisaka bato lokola problème ezali bango tout baza ba mécène oyo ya moni bakoma bango okima ba buzo ba pe ba ko chapa na bango baboyaka na bango ba biloko ya boye yo ba ya Willy ya Willy toka ya Willy toka ba biso emata bango babi mabe pona ya Willy ya Willy toka abaye bango abaye bato ko bano ba kasi ba no fina Willy toka mokuna asunga pe bato Yo munoko supu yo munoko lokola mutu arata ah. veste munoko mopati mutu liboma nyama kizengi zolo miyoyo 20 dollars ya wili wana edaka combien de personnes esungi elongi mabe nyama Arrêtez avec vos conneries là, c'est pas bien. Mal Protégez nos mécènes, nous protégeons les mécènes parce que bon, les lobos ça va mécènes, ça va bien, nous va grâce. Et les autres, c'est quoi ça Arrêtez, il y a tout cas grand mécène, il y a grand mécène. Faut te protéger bango. Po tosunga bango ke po ba mbongo na bango esungaka biso eyedaka biso komi kokotia bango ba concurrence te ya wili etoka aza ya brazza ya wili musheni na biso ya congo baza ba mecene soki apesaka bino 5 bongo abela sho akumisa aza ya congo aza ya brazzaville ah oui tala siko aza ya brazzaville yo ozalaka mayele to aka zoba zoba omoni kolola na n'importe qui n'importe comment okomisa ozoba zoba moto asuba na bilamba yebi te kasubi mwasi mobali alala ye batie te me tata mwana ayebanaka te obota mwana azanga tata Donc fille nioso okoma no moko banda obanda donc tiki te esika akoma kodiembela partout bala kofinga kaka ba betise na TV yango nde bino entourage na bino bafinga ba betise ba maman ya bana ba fille moko boye kuta famille na nga bana bino kotonga ata wese kosuba na wese kosuba na wese na wese kosuba na wese akubire osungi okimi po match tele na sima donc entourage na bino yaka ya kofinga bato kokritike kaka bato kofinga bato donc kosepelisa motu wana imbecile no okizoba monoko solo Ado olie toka na bino eza biso 100 000 200 000 dollars eza ya yo kuna ba courte vie ya ba kufa ba kufa ba kufa ni est-ce que wili musheni osengi 100 dollars abo pesi ko ne wili toka ko lokota mboka buka ngo na nzete abuki abuki abi 100 000 dollars pona ka aya tina ndaka wili musheni saka obenga kota te eh okota te parce que eza maza mutu oyo ndeko de beauté obaka ndaka mutu beauté faut obenga ozala na ozala na programme ya mutu lokola oyoki ba mutu okoti te yango wana olingi oya Yo na nga place okutana na poto sala poto okutana na beto penza kosala erreur te na poto pena ke oh place okutana nga na yo na beto penza donc nga na omoni nga ba poto wana tokokutana na bino moko moko a esimbi te kuna ekosimba tokutana kuna nyama ta likolo ya moto eza lokola fimbu Merci, euh, merci à nos abonnés. Euh, merci na baye banso balingaka Congo Liziba TV. Biso tolingaka bino, bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne na biso ya Congo Liziba TV. Na sima camera azalaki bongo Jonathan Dario, assistant ya John komona nani? Diego la mignonne. Topesi yo mbote soki baye banso bolingaka Kevin Panda Leketchou, bo continuer kotala émission na biso. Ba verite na kati ya Congo Liziba TV. Bonne année à tous, bonne année ba bonso na basungi biso basungi biso te. Osunga tata mafuala, otinda te loko te tata mafuala. Otiki biso kaka boye. Merci, bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.